obongami mpo na kolanda malongi na ngai lelo dimanshe 19 février 2023 na maikongo 49 rhetorique 15 titre ezali zonga moutu na kati ya malongi na ngai ya lelo na kotalisa yo na mokuse bokeseni ontre u témoin de lhistwire et un historien okoyeba pe soki batu mutu elakisi mpenza nini pe nakokota mwa moke nalobela demokratie moke mpenza ndeko na ngai tango ngai mama mondelo ya congo nazoloba ke malongi na ngai ezali aupotable mayi ezanga mbindo eza parceqe nazoya kolongola bosoto nazoya kolongola confusio oyo baca yo na serveau nazoya kolongola radiocasete oyo bacha yo bobine ya singa oyo baca yo na serveau oyo baremplaca yango na place ya serveau na yo ndeko na ngai bato mingi boyokaka bat bamibengaka bahistorie Rabango et Ils ne sont rien du tout. Ba yango Babinga Rabango, ils ne sont rien. Les historiens, ils ne sont rien. Historiens yé est Ye, ye azobeta makambu. azoloba loba makambo. Azobeta masolo. solo. Selon philosophie, yabatu mo koboi. Selon conception. Na konception, yabatumoko boi. historien bazwi radiokasete bachei na kati na moutu na ye serveau ezalaka lisusu te soki bafini bouto ya play ebandi koloba kasete wana e oyo baca na moutu na ye oyo eremplaca serveau yango nde moto ebandi koloba yango bomonaka bahistoire na bango likambo moko makambo mingi ezalaka na badubl versio makambo na bango ezalaka na badbl version par contre témoin de lhistoire que je suis nga mama mondelo ya kongo araportaka témoignage ya oyo eleka ndenge nazotémoigne que chinois anglais sdis talienindien moena congo biso nyonso tozali bantou biso nyonso tozali babantou bantou na lopoto bantou ezali pluriel ya montou bantou na lopoto ezali être humain tout simplement montu azali motu oyo azali na serveau aza koutilize yango aza korefléshir yebisanga ke sedoit chinois anglais bazanga baserveau bareflechisaka te yebisanga ke marocin indien bazanga baserveau barefleshisaka te omoni wana ezali confusion bacha biso na baagresseur na biso Ngai en tant que muntu, nako salanini, nako bandako, utilise cerveau nanganazo, réfléchir. Ndenge bayela biso, lisolo ya, Diego Kao a découvert l'embouchure du fleuve Congo. Ngai en tant que muntu, nako bandako kanisa, Diego Kao a outa wapi. auta na mikili ya bapaya aya na kanai na mabele na biso akuta bakoko na biso na biloko na biso nyonso wana amboshure ezala liboso ye aya ezala Shikoyo, muntu, muntu, na ngo babandaki mpe osl koutilize yango sik oyo ndenge nini ye adecouvrir yango mutu ngai entant que muntu naza koutilize serveau na ngai ndenge na refleshir na kondima likambo wana te na kolongola yango na kobwaka yango eza lokuta ezali filozofi ezali makanisi ya eteni ya bato moko boye oyo bazotha na kati ya bato yo ozali komibenga ndenge nini okomibenga historie ti lelo ozali koloba kaka ozondima likambo wana ya iow adecouvert lambousure du fleuve congo ozondima yango oza lisusu motu te parsque serveau na yo osaleli yango te yo radio casete oyo bakotisa baremplaca na place ya serveau soki bafini bouton ya play yango nde moto ekomi koloba radio casete wana serveau wana bakendaki kolongola yango ntango okendaki kolekisa bambula nama na université okoti na université mpo na kocomprendre que emboushure ya fleuve congo ezali diego cow te moto adecouvraki yango il fout nakota y université no tango ozokota ya université mpo oyekola histware ezali baza kokende nde kolongola yo serveau na yo baremplace yango na radio cassete un historien et te u temoin de l'histoire bakeseni temoin de l'histoire aza plus que un historien parceque ye azoraporter réalité bafait réel oyo eleka aza korefléchir ndenge moko na bandeko na biso oyo bakotaka na ba religion bango bakotisa bango baconfusion ba -ba na moutou serveu na bango balongola tango balongoli yo serveau okomi aliene motu oyo akendaka alandaka makambo ya ba barelizio na bango azali aliene parseku inrefléchi pas yo motu ozolanda ba relizio wana bayebisi yo ke tata moko akufa mpo na yo me tata ngo abotamaka na mama te nga mama mondelo ya kongo entant que mutu mutu na itilize serveau na nga nabandi korefleshir nazokanisa eloko wana nakoki kondima yango ti nakobwaka yango eza lokuta baye lisusu balobi nzambe moko akufa tato balobi na yo akufa babwakaki oyo ekulusu toto bayebisi yo ke bakanga ye basinga sik oyo yo mpe ondimi yango kasi tango ozongi mutu tango ozongi mutu obandi kokanisa osaleli serveu na yo eloko wana sok ondimi to okondima te etali kaka yo moko eh? mutu sana rien na vwir ndenge balobaka ezali kaka ka peuple kongo to bato ba moko boyo bautu bato moko bye biso toza babantu ntango ozoloba babantu sela ne signifie pas peuple kongo te ntango ozoloba bantu to muntu elakisi nango kaka etre ka humain mutu na sngulier bantu na pluriel longola confusio wana zonga mutu banda kosalela serveau na yo tango yo ozoloba par exemple bantocrasi to okomi mokanda bantocrasi olobi eloko te osali eloko moko te eloko nyonso oyo bayela biso oyo ezali esuka na s na sion na sme ezali lokuta ezali gme hilozofie ya bato moko boye oyo basala mokili na bango nakopesa ekxemple balobi ya kombo demokratie demokrati ndenge bayebisa biso le pouvoir par le peuple ndeko tala bamboka nyonso oyo balobaka basalelaka demokratie tala bamboka nyonso oyo balobi ezali bamboka demokratique banani badirijaka ezali eteni Et ya bato moko moke ezali groupe ya petite personnes badéputé bapoliticien est-ce que ezali peuple ezali peuple te ezali bato moko boye nyonso wana ezali nini ezali lokuta bayei ba kobakisa lisusu balobi ke demokratie ebanda na, na grece maisno demokratie etikala jamais kozala na grece re etikala jamai kozala pays grese ezali lisanga ya basite ezali klonglomera ya basite ena kati kuna ezalaki tiranie olieu bayebisa biso directement tiranie balobi na biso bakosi bato demokrasie bapesi mpe sens na bango selo filozofie na bango oyo bango balingi peuple ayeba mpo bakosa bango mais en tant que montu obandi ko utilizer serveau na yo ozotala okomona ke eza lheure ezali lokuta no ezali enfumage ezali milinga na malongi na ngai ya lelo ndeko oyebi ke muntu sanglulier senglu, senglu, ya bantou elakisi tre humain bazoloba muntu mpona nini muntu ezali mutu oyo azali na serveau aza koutilize yango azorefléshir aza muntu tango oyoki mutu azoloba muntu to bantu aassocie yango kaka na peuple kongolais ke biso bakongolais toza babantu te suedois chinois azali mutu biso nyonso tozali bantu ekipaka regio te religio te ekipaka couleur te oza na serveau oza koutilize yango oza korefléshir motu oyo azali aliene bato oyo balandaka barelizio wana bango bazanga serveau bakotisa bango baconfusio e na moutu ezali na bandeko na biso mosusu serve na bango ekoma ekoti lokola ekoti sokakei na esika mosusu asaleli servea na ye selon interet na ye sokakei na babisika mosusu alongoli ekoti wana alongoli serve na ye kasi biso serve na biso ezali na kati tozali kosalela yango bato wana servea na bango oyo ekoma lokola ekoti ekoti na bango nde ekoma servo basala nini alongo lyango azongi alati yango alongo lyango ka kandenge balongola la kaba perruque na bango wana na malongi ya lele oyebike témoin de l'histoire azali mutu oyo azako rapporter témoignage ya histoire réalité likambo oyo elekani li azali mutu parce que azali ko réfléchir Azali ko sal, azali ko utilise cerveau nae. Un historien azali rien du tout, parce qu'il n'a rien, ba longo cerveau nae ba remplaça na radio cassette, ou yebike, mountu, do o confusion wana, ou ko konfond on lisuusou témoin de l'histoire na historien. ponalelo lelo, na sukewa, do monani, malayasima.